grâce parce que bien d'abord boss ya ba chanteuse neji ndo oyesu monde on susika ba je toni na boss na on a finga ba tu ba c'est la ngabetsa a boss na ndé na makolo na boss ya ba chanteuse surtout dans Paris ndeni Paris ayo yemba na tala abenga nga to solane bien dans numéro ne kana te chez la ici abenga nga asala o na sa soirée nga et pas ya golf kizola ya kana ne peut ba danser ne mo amindele excuse mais les champs on a ça ba OK ah ba boss ne mo amindele de na ba danser ne mo amindele na kenda na répéter taka mutabengi yo da respect na ke na moni enda répéter na pesi idée na ngana ko kopesa to sala live to yemba ngana bakaki oui que live na tilo na tala Facebook à grâce na tala Instagram à grâce na tala Snap à grâce a zo de pas maman oh j'ai aki bilani mwana wera yemba na ndengo yemba na bossa ni pona fula ene nga kama bête on nga bossa mambo prouver battre je dis pendant pas autre bête no featuring quoi je dis pendant pas si ta tête featuring olobite kada bombite poso na lobby le moto ba fa balanda o monsieur risque maman do afate kamate fate kamate bikende ba vient na biso wana ngana benge complexé parce que seulement nika benge complexé na chasta okansinga ba vient na complexé ya ba jetoni ngata kutuko yo super ndeni so lekela mwasi nanga pardon mobali nanga manka mobali nanga ba respect na ba ndenge mo boye so ningo ya to ça net réconciliation to que non pe na ba ndenge mo boye bon ba jona ceux qui ba kofi ba moni batinga yo e bande kaba bazoma après kotinda on ba sala chroniqueuse featuring ya vina no ali ndenge ali akoma ali oyo ba ali la star na ndenge akoma lelo oyo komona ba Karim Baye ba komosa tina ba featuring na ba Kofelo Mide ba Grace Mbizi akoma boss ya ba chanteuse nyonso tout bon ba jebe ko chanteuse amokili mais j'ai 30 ça auto bongo la mutema azuba baptême azuba akomi ni mamba ya osambela yo okolo bani mpona mambo meje comment ça nous ben comment osambela zo ki baptême auto zo baptême Roger Baka kutu alobi yemtatikise masumu wana nyoso tu wana ye frère Roger Baka na tamba limusanga za monshe na nzabe ya lo bamba ba des fois baningo ba gege ba kingani ba songo ba kipakala bon wazala simana ya lo ba on te pourquoi boso sameli nzamba on est mutoko a ser na biso na yo tangi komo mais j'ai 30 merci mutoko aye poye bana ya potonde côté ba terra que penda yo kanata so abeti musique yo kana pas 5 personnes ye na ba belle famille na ba ndeko na ba master ne ba partager ye wana azana histoire ya sala wana tanga ke panzambe faka bete swata mi balini satuti po biso pe bazia ki totala njela sera legaki biso pe ngoto Holanda na mama sola betu e bangisi biso donc photo tika ngoto kena soka mama ko panzambe ba mo ba bomba osolele la biso kaka j'ai envie de pas mais parle nous on est là on va écouter yo so yebi o encourager mona yebi na ngelo te po to zaba camarade to tanga na ina te to fanda quartier mo te ngana yebi marambo bato batsane orchestre mo balo barakana TV na internet mondial ya moi si balo babo o so ba match o boka kuna di maki o boka bana on so zo mokanate on botate balo ba susuro Parce que il faut all ba mamna TV yo zo bomba ya Sandra lina bazane pa matcha la mwana oui ya Sandra yi mambo to ngala kala pa Sandra ba baza mama makazi volo ba na mambo sala papa Igor Bal vena Igor Bal wala tonga bana masala nga falon ndala wala ngana bina na wenge mais na ndenge bakinya na camarade kabelo 20 euros $20 c'est quoi bimana mutakafu c'est quoi serana Igor Balou le besoin qui ba na malewa Igor Balou na falon ndala bibe masala ngata masala ngayo to soine na tonga pisinga bonjour falon ndala yo bien c'est quoi c'est anda to ko bi kana ko bina tapi ku je baby sanga ba relation ya porter la relation te baby sanga ba relation belé parce que anda ka beza mona ko bina mona fiana danseuse wana
abina bina tout ça comme manqué autant manqué fi ana danseuse na bina na tapis rouge mais aga pas kobina tala ba vie mususu manso mutazo finga bina kana avant na studio mo ba fana 17 filles ba 5 euros 5 euros 5 euros ba lambi na ndenga pota le la il y a 2020 on a un sentiment internet en fingo fi à basse classe comprendre ngana banda toka wana na toka na so na so mwana ngana otike pa nunu po ngana ke bina na so mo kena lesa mwana po na boy ko panja na mututu on dirait batia yo libanda li ko cédé te ou bien ozo cédé mais no waleke belé dozo ba sundinga o gérer o mi beko la loi mso to koma te meto bota manga mto benga manga place na za mto benga na ngazati nga mona ke ko bina ngope ala bien c'est bien bon mais na talisima na tali boso te o ba vie na biso ba beta kawana mais ba vie tout ba beta o ba vie Melia o ba vie Mboshi o ba vie Jordan o ba na ba vie tout ba beta par rapport na banganda na ba boîte parce que la histoire na bango ba beta ba zenite lo ko prouver bango ya te nga jaki na beti zenite na LCT lo tenite Bercy te nga ko za te na beta ba vie so do ba ba vétéran na bandenga bali ba beta trop ba HP pour sen bango nga na jeune quoi ça da nice ba poisson de bimala ba vie na ngai même na zaina ba na conférence na WhatsApp ino bolle ça ba mbel makasi bongo afana na pesa na dédicace ba ta théâtre ni non mi bali kitoko ba jeune tolo mo pese le mbakati atan ko te ba bien na bakina na ngoti 5 bo bomela biso mi bali to sa ba veve poison ne longo ya bon ba lepse ngal ba bisha ki to pesi 3 semaines mudala so se manifester te to tanga kombo na batanga ka kombo na to se pesa nani aibi biloko na ngai ye abotolinga esengo akosepela nana ngai ibinga asilanga abotolinga esengo akosepela ntango nayembaka ye yabwakaka posa kolela ye ntango nayembaka ye yabwakaka posa kolela ye nana ibinga bebe na ngai yaya nana ibinga arsi de Paris nanga nana ibinga bebe na ngai yaya nana ibinga arsi de Paris nanga ozana posa komona miwarete pona komona boteno arsi nanga kitoko yanga iye botena yo bazowelela taina yo nalela botena yo bazowelela sikokei eske yo banzaka penga yo patima bazomanga elukaka mondela sala lopitalo bakoni yo babi ukoloninga nopitala bolingo na yo nakufa te nabika kishasa moto na yembi basketa yebiolala lorile makuto azaliawa nagera ekwebwa yebiolala keveka mosuna yebiolala bebe yebiolala asi yakozongela ngai yaya kaipe yakozongela ngai yaya asa yebiolala kaipe yakozongela ngai yaya. Voilà, on est là avec le grand caméraman, on est ensemble. Et ma belle, ma catangaise, domination. Maya Kapong News TV ne tombera jamais. Abonnez-vous, parole de Kylian Gujarati, de trop. L'information solo Yanzela. Maya Kapong News TV, parole de Fabregas. Aïe! Lionel Mayakapongo. Bon, mais ça en a Lionel Mayakapongo.
Cher ami internet, na pesi bino mbote bisika bozali mboye mo mwasa mandefu azalaka moko na Paris. Boye bika émission na bino risque na risque ezokoba se okoba. Lelo to yeli bino to invité à moi c'est pour toi la mois de la femme et vous allez peu plaisir to yamba na risque moi si oyo aza chanteuse, aza danseuse donc to solana ye pour noyer ba carrière na ye e bandi wapi. Aza un peu bavard, hein bino boyo kaye. Donc, on peut déjà inviter Nangaï. Bonsoir et bonne fête. Bonsoir les grands journalistes. Moi, aussi, ça m'a camé. Combo là-bas, il m'a tout batika. Donc, c'est Jackie Bilengi, la star de moment, Jimmy Fakano. Voilà. Donc, dès que tu vois mon Ezabongo, Jackie Bilengi. Bébé Dora, hein, parce que Dora déjà, ils ont un marché. Bon, Bozo Yoka déjà, Bozo Landa déjà. Hein, n'habite ceux qui débutantes, mais ça vraiment, ça va. Félicitations déjà pour la single. Donc pour on va tout autant c'est na biso na opesa déjà bambote na ngana Mimi Love Bungu ma sponsor officiel bon séjour na Cotonou et Dinda la papa bonjour na opesa sous Francis Batilou le procureur de la SAP Cortel Mississa maître pas comme les autres travaille toujours de cœur Jackie Bilengi to banda na place au Botama na vrai nom na yo pour bimara ba moro Jackie Bilengi te quand même donc ça na histoire au banda nango ouais nga Botami na ville à Kinshasa, je suis fille unique de ma mère. Maman a botanga moko, papa nana baleki. Apena bayaya. Donc voilà. C'est tout. Gasolo. Oui. Comment on a maman. Comment on a Jackie Bilengi Hussein. On va botter là. Oui, comment on a. OK. Parcours on a eu un akacha monde de musique. Parcours la musique fort parce que na botami na famille il y a la mission déjà maman lek na mimi à mon père sanam ando yemba ne ba na 2 ans déjà ton ba répéter na papa m'a belé parce que nga botami na kin na banlieue na biso to benga banlieue na kinga bois nga botami na kinga ba na famille de maman ton nzambe ya sungi na 10 ans na ngande to longo kinga bois maman jo ndako libanda kinga bois barumbu et pardon bon marché tout ça li mettait 7e mairie l'escole le lonzamba sur la mère a somanda kuna matete to comment va na matete pour avoir tout somanda to tambola et bikaso bana le pont te que c'est la fête la mondiale ba peuple nomade donc maintenant le pont on a besoin na kinga ba na bo mwana tantine na biso azaka suka basana oyemba akomba zo yemba nyoso to ya zo yemba ko la vandi même azaka ta vandi ba moni mwasi na mbali ba oswana donc ako composer là on peut nzembu tant on bet on na répétition et vandi. Parce qu'on a déjà fan numéro 0 dans les live fort. Parce que nous avons un bâtiment en bassalité, nous avons en bassalité. Mais moi, je suis en sakana. Tatinda yemba, comme on a mon répétant, yemba, na yembiango.
Maman, tu as comme quand il y a un des avantages, Mikolo, il y a pas Mikete. Il y a un tapis sans la boire, en fait. Donc, tu es le dernier pour continuer. Ah, tu es là, après, il y a un comme on va na ma tete. Ah, histoire na ngamu la hinza me toka takatara. Après, na kumobina mucheku. Ba manga l'église catholique pour biso à la base tout ça l'église nzama parce que grand-mère ndo femme bela nzama lam. Abi ma biso ponga mingi grand-mère. Mère, comme ça moi liboso famille ba ndo voyager trop. Atika ngana mama ba ona ba liki nae. Da ba manga l'église catholique na catholique kuna na ndo bina mucheku ba chorale kande sala. Ramo ma grand-mère yo longane catholique. Ay comme ananzame malam na kipende malam na koti bekodi mwana koyemba après na 11 ans maman biso skotanga ya comme je biso moi charge alongoli biso na pas ma famille to comme foutre la sco to comme na sua mère maman biso mo simbanga na leki na mwasi ya Niclet à 87 maman leki na ngabenga ki ya parce que te ma botanga mo ba maleki na comme ça ba ya na leki na mwasi ma biso to comme abimé biso abi vilo quartier to esika bo vandara na ndako so bo ti classe tant na oti commence à changer mboko na beat abi tant na oti beat na monde ba mo ba beta tambour kuna so bo ti na no classe lo ko ça les até bo ke ndo beta tambour ndame ma biso côté nga sko be na bandande wana na tambour na nga tema na linga musique ba to ko mo inviter nga ba fête to quartier mariage anniversaire libala à collation fona bina comme na ngobina na ba kobina pe ka mikiana na comme da obeta basad na beta déjà tata Raphaël deux fois pour na école tata Raphaël na beta basad de fête na 4 village Bercy na 10e rue na beta deux fois pe comme un ba mariage na bina trop na ba majorat ba blo mo bon après na ok na ngola maman biso nza ba pambole na ngola ma weke bien na ki ngola après ngola ne ibo ibika bah j'ai la puberté moto edoki na yiba mère mbongo na zone Kinshasa na kin masa na mama répéter we rande na ka okota la samba wakani alors ba kaka nzambe risque donc risque et après na la samba nakela samba igete meminga parce que igete za danser za kala la samba ba ba bina ba selle ba mama samba to maison ya maison mère nzambe la samba nde yango makambo te nzambe walo pango kangama donc bamba zwinga après na ye première fois na ya répétition na tsali bango na sigeti nga na kozonga te na obina par rapport PDV Elliot kuta mona nga na porte singa yo danser za kofinga habité igati abisabi Violet a danser za kofite moi batoti na ngola mabina kama danser za kofite à partir wana habité Violet akendo sola na maître la danser après na mo na maître moi wana ndio kitoko ama kola bien donc faut bina po wana masera lipasa na quiz de poulet zala ya na quiz minene kana tinga me ya quiz da mwa mwindo ba couleur na bino yo si wa shoko ngasi go yo yebi chocolat frapa wow siko mettre ma before ya bina ngapika kana baloyinga mas na na kotati magena kota na vanda pe wana magena zona nga chasse obi matet ba ba tant que danser za wera mais na zo moi chasse za mayele pour nga ta botenga penza ko jaki cadre groupe orchestre ya 17 personnes même 20 garçons on a cadré bon réalité za takos pour na ju chasse obi matet mais na ju mo ba mayele mo boy o ba msu ba danser msu ba bima ba na honte siko ndengi yo za okotaki déjà maison mais bon ozo ki tampe okuta na wera to ezaleka jour moko wana obini pe kama mpesi libe mais nga vanda kana pendant 3 ans si je me trompe pas bon on doit mater pour eza nzambe binda sala maramna tunani ni omoni ce que za place mo boy baninga bazo babenga baninga ba ya lumière bango ze pesa ba osoma bandako ba osoma ba voix vitesse mo ben niveau kokena kokela mutema jaloute kokena ngope keto te nzambe binda sala mam nzambe a roulage à vie comprendre mamsusu ayeba que Jacques Zano bongo polo na za Jack B
na mambo na mambo Jackie B to Jackie B le kana ndenge anglais te po ngape anglais ndepe makambo Jackie B la star donc voilà baninga babima basala bamsu balelo babina te bamsu pe lelo pe ata babina te ba poto mo ba vi pe malonga te po ebele pe wana bata bakisi baza makasi bata ba protection ta mambe bele ngaza na pressé te po na zaidi danser za nzala te siko sone tu lobi bon parce que kama bongo bima pamba te ndo mama ba kisi bongo sike ezapo okutana na bato ba tanta ki wa meka kisi bale kaka na écran oyo ba meka ki yo mais makambo yo tu wana ba meka na minute nganga na ngabi singa na basuma ba mekanga te pona minute ko meka ndenga bela libo mo kasi te dona to mbakala to kana kacha parcours na kasi te to lo bani to kwa kise pe mutu te pe mo ba spiritualité ba kiza mutu ta eza mutu sone tinga bo sona biki ya mutu tel sona biki ya beji so mo ke mutu mekenga te comme quand mesala na nga tu taka ligne d'énergie maman ya shila bisanga binanga angolaise pe bana binganga shakita na binganga angolaise ya nga ligne d'énergie na l'élève fort motema papi kakal ba bisia à États-Unis boy ne kovanda zo 1500 maman shilo là où tu es je te salue bisous ça na nga bisanga na nga bi angolaise obina bien ponyo matate polo pango na fa biso to nyata to bina to bibenga ba desa da wera bango de bazala comprendre ese merde na ba te na kangi Corée to ya be mettre mao aponi 6 ba mati o temi pe na mettre mao atio na zonso non si majur na simana mati si non sani ya ba tout ça mon ba batio blé ba bete ba koti ba que ça ma na bango ba ta ma kamute ko ndo cdt pour l'homme supeza so pour liberté tu comprends ko c'est dans ba orchestre ba leader mon takanga na habité sur na orchestre juste net na wenge ba kangote na makaso sala service li panjana non bako linga yo ya yonde ya ondima wi na sepeli oke bimi donc lo wane komela ote ngai komela ngati na bima na mutu te na we te na bite ko bima na mutu na kizo te na lo te ngana komela ngati ngai komela linga ba mona bado ba mona ote ngai komela ngati ote OK merci beaucoup on va feature papa c'est là ma pote la mardi masudi mon belle pembe la personne en beauté souvent comment qui chanteuse ndeni ngadi ato na obina ngadi na voix tota pour biso na la samba ça répétition mercredi ya mercredi la coulisse muto kota te pour bo préparer zamba butu et la répétition muto to afuti bien natala Brunel German la place à Aebi nga Brunel la sanga bija kitala OK d'aba ene de mia masa poche ça toi de Brunel ba otiba ba ebeta poto zenit ta ba suko bazonga abemba bien ça no musique habité ngana obina yo tino bangolo yo le kisiba na yo zo metanga abise mi ngana obina kuna singa sa musique même malinda abisanga abisa no musique yemba na yo côté esprit mon no sa producteur wa ngamo no sa producteur sa malina ngana sa producteur ngana kina kishasa na bina donc ngana obina nga ba danser bebe ke chacun la musique alela obina alela ko yemba lela obina ce qu'on est nzamba pesa nga chance bat bayeba na bango ngati tant que danseuse so le nzamba fungol pe ba porte na ndenga nkoba boya banzima abi ba ko yeba yo Jackie yo oyeba makasi merci beaucoup Jackie Bilengi loko lobi ke utay na famille Mimi Mongo c'est là biso mo elo mukia bana ana mongo pona o sepesa batete no surtout batete là oui no banoko ah tout ça banoko ouais donc c'est là mo lo mo Mimi Mongo et ça la bien pour nos fans au Hollande. Ngana lelo como susute c'est patience engambe mobalyo ya jile engambe mobalyo yo azomba tukutuku asomba yelelele mama moi qui m'en ndambo ça qui m'en ngale mama basalite baka teza promite oye ba qui m'en tenemba nema de moto ti mimi ngo ndo embana ndo sepena ngo pe ya bwende yo comme ça mtampoka te mutamboka te ngo de peso makambo bwende kishasa bosomanya yo bwende bosomanya ayolele bwende kishasa bosomanya makulu soki pendenga ni wana kimonga merci beaucoup merci vraiment merci toko baseko ko ba wale zaki pour lancer la plaisir na Lionel Mayaka Pongo ba bien na sima caméra ba bi Mayaka Pongo news ba bi abonnez-vous massivement na Lionel Mayaka Pongo donc beaucoup raté image T surtout ko ba vraiment na kati masolo pa wale zalo masolo ki sasa surtout to tasukuna masolo Paris
boni vient Freddy Poto. Mais Freddy Tokos tapis rouge Tokos. Quand bana ba travaux na okaki. Ba travaux c'est là après 2 mois travaux après 2 mois travaux. Casité mais travaux tout et zapon na bela bon c'est sous travaux té. La pour tout on que vie à la caméra. Il y a le zoomer nga era zo répondre. Papa Freddy Poutou, papa chéri à Jackie Bileng, vient en aïe. Donc, n'a que tout va travaux, tout yo. Et va n'a pas travail bela quoi. Bon, quand on a surtout travaux, non. Tout va peine va n'a bela. Pour pas quand on peut moins trop quoi. Tout va n'a bela. Si vous au moins on a insulté, bah tout le monde a reçu la circulation. On dirait, bah soupçon peu bimon, on dirait bah tiens libanda, li au CDT ou bien aux autres CD mais non va léguer belé. Donc je vais souligner au géré. Oh mi beko la loi so to ko mate meto bota manga mto benga monga place na za mto benga na ngazati nga mona ke ko bina ngope ngo bien c'est bien bon mais na tali sima na tali boso te po ba vie na biso ba beta kawana me ba vie tout ba beta o ba vie Melia o ba vie Mboshi o ba vie Jordan o ba na ba vie tout ba beta ba par rapport na banganda na ba boîte parce que da histoire na bango ba beta ba zenite lo ko pouvoir bango ya te nga jaki na beti zenite na LCT lo tenite Bercy te nga ko za te na beta ba vie so do ba vétéran na bandenga bali ba beta trop ba HP pour sen bango na non jeune donc on a tiré no mambo bina na ba disco carrière nga on dirait le Kendela qui et pas Freddy Poto jouer en haut et ça va numéro carnet d'adresse numéro et ça au vimba et on a au reculé oui bien sûr on va parler au benga on va parler au benga non ça tout ma caméra ando to ko bi ka ko bina tapi ku je baby c'est ba relation et apporter la relation te baby c'est ba relation belé parce que je ando ka beza mona ko bina mona e fiana danseuse wana abina tout ça comme manqué to manqué fiana danseuse na bina na tapis rouge mais aga pas ko bina to la ba vie mususu manso mutazo finga bina kana avant na studio mo ba fana ka 17 filles ba ça ba 5 euros ba lambi na ndenga pota le lave il y a 2020 on a ka sentiment internet en fingo fia basse classe comprendre ngana bando toka wana na otoka na so na so mwana ngana otike pa nunu po ngana ke bina na so mo kena lesa mwana po na boy ko panza na mututu. Non, ça na toka net yo ça na yo ya ki journaliste on va mbongo na nenga pla no ça na mu dansa mais yo bika kongolenda zo makambo nga kene lo monte relation oui non ça ki toko na za propre na bina bien na la tara bien donc tout ça nga ça na relation na temps normal tout ça là so na temps ma bende si on ndenge o la tara ba couper ndambu moi trop de sexy et généraux non peut moi biso ba bataminene so on a que blanc que lungeza na sama kolo dofo amonet na za ndaku na ndaku na vanet na ngelo na pousser on peut kota nga par donc et j'ai noté aux alors normal donc tu assumes tout ce que tu fais et na simi na ngote banga za na za hypocrite na tabako ba milaya pe na ba toilette ba betanga mai nga pepele est-ce que blora bon yango des fois ba vanzi ba solo ba keo cheki bilengi azara mobulu azala randumba yo yo kamara ba bongo na batoyi et comme la réaction na ezala ndeni exact ko surtout comme ndumba parce que nga na mongo muswahili grammaire na ngabisa ndumba les injures ndumba zala komba muntu netina comme na jaki na ba mongo na mbandaka fi moi qui tako ala so le ka dega di ba pesa ko ndumba le ba koma ke ndumba c'est normal ba finga ndumba parce que na balité boye pa na asba boni mobali na balité na fanda nga moko na mwana nga na balité mais na sala ki ndumba ka finga nga bandumba wana bangonde ba bandumba kana Paris ko batanga so ba ex to tanga misape maboko misape makolo mais nga banana ya poto na 2012 ti lelo de 2020 so na biso na poto Paris na bino poto na bino ba leki 5 té wa mobola te ti ba leki c'est na bina na tapis rouge na bima na mon kiti comprendre parce qu'à part musique na ça na sala na gagner moi fi na mke moi na ngazange le côté parce que moi si tout ce ko zo mbongo te na muto ako beto mai parce que ça na ngote comprendre excusez-moi mais ce qui ozano na ngote ata mta 20 euros monano ça ka service panza na kota mais nga à part musique côté atina msana na sala mboko na zo na fin du mois qui to kota siko na solo à Paris parce que to vandi à Paris tozomona ba histoire ezo yebele ba histoire ezo belé bon to ko ba ex chanter za mukili mais j'ai 30 ça auto bongo la mutema azuba baptême azuba
akomi ne makambo ya kosambela yo okoloba nini mpona makambo meje mais akoma kosambela azwaki bateme auti ozwa bateme roger baka kutu alobi ye mutatikisi ye masumu wana nyonso tu wana ye frère Roger Baka na nzamba limusanga za moshe na nzabe ya loba mbaka ba defa baningo ba gege ba kingani ba songo ba kipakala bongo azala simana ya loba on ti pourquoi boso sameli nzamba on eti mutoko asier na biso na yotangi komo mais j'ai 30 merci mutoko aye po ye bana ya poto nde côté ba teraka ye penda yo kanata so abeti musique yo kana pas 5 personnes ye na ba belle famille na bande connaître ba master ne ba partager ye wana azana histoire ya sala na histoire ya sala wana tanga ke panzambe faka bete sote mi bali misatuti po biso pe bazaki totala njela sera lekaki biso pe ngoto Holanda na mama sola betu e bangisi biso donc photo tika ngoto kena soka mama ko panzambe ba mo ba bomba Aujourd'hui, les kaka, j'ai envie de pas. Mais parle-nous, on est là, on va écouter. T'as rien dit, maman. C'est bon, j'ai envie de. Bisous, tout est bon, là. Surtout quand on abandonne là. Et la mort mouindo. Si vous qui est dans la poste à l'obité, yo si vous so yebi, o encourager. Moi, yebi na ngel lokote pour tous aba camarades tout tanga na inate to fanda quartier mo côté. Ngana yebi marambo bato batane orchestre mo baloba kana TV d'internet mondial. Ya moi si baloba boy, o so ba match. Obwaka kuna dimaki obwaka bana yango so mukanate yango botate baloba isusuro siko babi yo il faut oloba mamna TV yo zo bomba ya Sandra lina bazane pa matcha la mwana oui ya Sandra mambo tu ngala kala pa Sandra babaza mama makazi faut loba na mambo sala papa Igor Bal vena Igor Bal wala tonga bana masala nga falon ndala wala ngana obina na wenge mais na ndenge bakinya na camarade kabelo 20 c'est quand bimana mutaka fu c'est quoi serana Igor Balou le besoin qui ba on a malewa Igor Balou na falon ndala bibe masala na ta masala na yo to so ine na tonga pisinga bonjour na falon ndala yo bien c'est quoi c'est j'ai vu la pesa oui falon ndala no bala no mama Maria yeosilicitéosilicité boni bata mama Maria ye na Igor mama na bio tala kama on doit bela ba $50 après si go vieux Igor on a pas na comprendre la vie Igor terre tata ina falon mo potala camarade na mo bala vous falon azui wapi auta rapoto à gauche à droite parce qu'on est vieux on est poto on est mon avis comme une serre na biso lotanga comme comment la pe vie à vieux na mobali na bala depuis qui na de avec poto même maman bon te Igor Balou azambala kama na falon basala accident masanga kuti la za mona defu na mbebe maman na ba ko na tala te ya na fula nsu on a beta masula vina Igor parce que na liambo na c'est bon ko kele musika de siko featuring ya tokota ba chroniqueuse featuring ya vina no ali ndenge ali akoma ali oyo ba ali la star na ndenge akoma lelo oyo komona ba Karim Baye ba komosa tina ba featuring na ba Koffi Olomide ba Grace Mbizi akoma boss ya ba chanteuse nyonso tu bon ba jibeko merci na bia to bana na lia obeto to bana na lia ka tangelo na somisa to bana alia la star wa masala ngaya banda ko moko ya ba voyage ayebi place za depuis Luanda mukolo alia na mona mukolo moni biso lo ba jaki te mota ba net ngana bota ma 5 kg na tambola na 3 ans parce que kilo le kanga na makolo munene mondial biso pata minene na poto na makoko bengo yaya tu vois pas alia ada na mwana lia na ndenga lelo 2020 ce qui va quitter c'est agité na ndenga ta normal mwana lia ko za ba 11 à 12 ans mwana net bosu azaka pe na mwana moko mwasi ka mwana moko na mwasi ana ngula mwana na dakoli ali ebi famille ebi place à route parce que TV to yaka benga mama ngaza na mbongo na papa na ngana mbongo na kisa to na famille mbongo boke pe sur le terrain l'autre parce qu'angola lelo na angola lobby il y a des choses différentes comprendre ali ya mukolo mama ça tinda komi wana na position comme na ndepe na kanda komeli so zo zo conscience te imoko yebi nani miso Karim Mokondi featuring na Koffi kama bête on a bossa mambo prouver battre veut dire maintenant pas autre bête non featuring quoi et veut dire maintenant pas si ta tête featuring Olobite
Kada bombi te, pour ça dans lobby. Le bateau, ba fan ba landa o. Ba fan. Émission là risque la risque. Risque maman. Donc fait ta mate. Faut te gama. Kende. Ba vient na biso wana. On a benga complexé parce que seulement ni ka benga complexé na kisa ka singa ba vient na complexé. Ba jetoni. Ngata kutuko. Yo super ni so lekela mwasi nanga. Pardon mobile nanga. Manka mobile nanga ba respect na ba ndenge mo boye. So ningo ya to ça net réconciliation to que non pe na ba ndenge mo boye. Bon ba jona ceux qui ba kofi ba moni ba tinga yo e bande. Kababa zoba après kotinda ba sala ni excusez nga papa mkola na bana mikolo kolekanga na bengi zoba tin tant boko na buzoba to kofinga na buzoba to po internet ya na exister vedi penanga penna ko ebuka nga penna bezo to betu no ko vedi penna que ce soit ba combo na bino onga numéro 1 onga numéro 0 onga numéro 100 et ça le côté nzemo na so ba te ba mingi moni ba e ba te mutoko nga Jackie be sina si vie ko fisa na nga featuring alinga na ndenga lelo asinga mambebele ake kana internet tu bona buzoba ale pe na nzembo te atosala kaka base makambani makambo ni mama kambasala théâtre na kishasa mwindu buni mama de life yo mo sa bongo wana ngote ngwa mbangu pe me omoni ba ka kitoko na internet fana ba basola ba mai na se ya mapeka tu ba via pressé mais mamba ni mosa makambo abala lia samba ina ndako babeta ke batika ke te akanga mi 2 4 na makolo yo makambo ba betio ba eka basali stage pak makoko bake beso bake bazonga te Jackie Bilengi wala woka Jackie Bilengi donc bon grâce mbisi aseni kasi ya bien boss aza boss ya ba chanteuse neji ndo o yesu mondo on susika ba jetoni aza boss na yo zakutaka ngana finga bato basila nga betsa a boss na nde na makoloni na boss ya ba chanteuse surtout aza pa na ndeni Paris ayo yemba na tala abenga nga to solane bien na numéro ne kana te chez la ici abenga nga asala o na sa soirée nga et pas ya golf kizola ya kana ne kunya ba danseuse ne mo amindele excuse mais les choses on est ensemble ok ba boss ne mo amindele de na ba danseuse ne mo amindele na kenda na répéter taka mutabengi yo da respect na ke na moni nda répéter na pesi idée na ngana ko pesa to sala live to yemba ngana bakaki obi ka live na tilo na ta Facebook à grâce na ta Instagram à grâce na ta na Snap grâce a zo de pas maman Jackie Bilengi mwana wera yemba na ndengo yemba na bossa ni pona fula ene nga grande na yemba ngo déjà ça n'interview beta Jackie Bilengi bakake te apart mam apesa nga poso skona ke yemba nga na peso idée bakake continue banko yebisanga ibalobi bolingo ezali na suka te onatika Jackie Bilengi alembi yoka ngia banza ya mama toleka na mokili baloba baleka adie bakomata lelo lobi bakokita na tika yoka komi o Jackie oyemba bien ba fi internet ba complexé ba jaloux par merci beaucoup merci na oyemba te mais na kena na ngata otenga Céline Dion oyemba na to ke la suka to mo ke la suka to tukela moi des questions to beta school masolo ya Orsi de Paris hein Axi de Paris Orsi Papuche da héritier watana bino ye papoite ok to beta masolo ya Maxi single uchi bima déjà bravo félicitations pour clip kitoko njebo pe salami kitoko mais baninga bazoyembela banani bazoyembela batete ndai bazoyembela ba Eric Mandala bazoyembela ba wali bane comme ne Lionel Abel Chou bapese bongo yo subo hein ba mo piu faut mbela ta kofelo mbela ta fali popa yo ba mo aussi de Paris apese ngambo on a yembele oui Jackie Bilengi zambe la ngai basi na banga va partager ba nzembo Arsi de Paris vient na ratili fo babo kitabo mata ngala sala nzembo na ngadora le sala nzembo na ngadora Sko natali message ya nzembo nabite dora oyo
faut n'aimer la momba la maman c'est simbaté toi bah lesbienne t'es quand même mais moi c'est simbaté faut n'aimer momba n'a proposé 3 garçons chacun oye manini apesi na boni beko ke lobi na tapis rouge kuna na bengi mususu tala na finga ko benga mamba buzo baté na benga Arsi Dieu m'attend parler sur la tête de mon fils na benga Arsi de Paris na 23h ah que good boîte ngabi Arsi na tu n'onde moment obe yo kango otinda na tindi ayo kangabi ah idée za bien ngabi na yembela mais au foot la studio pesa ngambongo ya au foot la studio opesa nga imbongo ya ni ya clip opesa nga na muki o problème ya te studio journée ngabi toi 23h no benga lobby pour tout ça studio na zo programme studio nde na benga pe na benga na problème ya te on va se voir na opesa mbongo opesa nga mbongo na ko liboso ya opesa nga mbongo studio liboso ya salle ya restaurant ya na no cc na scène amna nga kita na Île-de-France ce pays na ba RRB kuna na kiti na benga yezo na voiture na to na maskane na bia bwebe mare wana famille na bwebe camarade Arsi ana refe na donc voilà Arsi apesa ngambo na juna ngape bis na keti erreur na juna na imba o bat na ko na tine lobi na mon ba stati ba benga nga o yembeli mobile no Arsi bakati mususu yo wanga naka Arsi wana nyata yo bat mususu Arsi apesa ngambo apesa ngambo clip net 2 fois normalement on dit Arsi elle n'est côté 2020 c'était même depuis 2019 taka kana bale posa na ote basi wana tanga apesa ngambo na clip aliboso na futa ndako nga bomba te na futa ndako juste da sana na ba course na course ngabi Arsi clip bimi kitoko te bwe ba voix c'est ça téléphone pour te couvrir la personne t'attends la simano yo ki so téléphone on qui a piano non avec ça ah j'ai t'es pas sérieux ah ben ah c'est t'es pas sérieux et tout on a osé lango t'es peut ça rendre un bon ami balé on te sali clip n'est que email lobby donc voilà on dit Maxi là qui te connaît il y a Axi et bimi dans 2 semaines on a ça clip à Yajan peu mbana Yajan ouais ah Yajan pandi ballon Yajan ouais ouais pour tout Yajan pour Yajan basé belli Yajan ba DJ Teya chamo ba na l'homme rapese mbona mpoko soka papa biso na so pesa nga mbona yembe Francis Bachilulu le procureur vie nga fona le babi ande makam Bachilulu ya charisme là na to solo ya na lo zai wa solo dora asepenya to beta solo dora Arsi de Paris solo dora siko ide wana ndenge ozolela Arsi de Paris tena leli ete Arsi adam tabasi to boya on basi basone la borne e Arsi etoloma même moi c'est tout à mon colo Arsi na nenga kini Arsi abenge maleki même on maman bongo on la bolingo pas Arsi tu vois ndena vanda nous aime ça Arsi au moni elong sous ndeza moni ataba écrivain ndeba komba nzembo ezara 80% ya vie privée ya mutu siko ndenge ozolela Arsi déjà bongo yo obuta pete te ngapona fa Arsi na monde basi ba olela basi ba olela siko ngaje na ngakolela basi wana ezara business kasi ngapona ko sona business na ngakona yembeli epesi kama kampu basi ba ya isusu na yemba so eloko yo mona te olia te obuta pete mais o déclara ngo bongo quand ba senga sala bien et solomo yeso amata kitakano kite bata bimana bango bakamana ngati ba connaissance ba yana rapia mikoba na ba yana so ba danser sa bimana ba beta ni so ba ya mkolo Arsi moba ya bana mama bana misa tu 4 mbale ale la Arsi ngasko na zwi na vanga te Arsi se kana makamba ba so ba kutu Arsi ana kisi ala la le ba so Arsi bala za kana sita magai ba kosa la mama wana to na basi bala ndake kaka osomona oke basi ba ku fela etolo mais on la sela un zembo dora donc Arsi ana dora ana ben ala makambu pese kama parce que so la pe bien nga na beto solo za na ba moment mo boye na appela ba difficulté obenga muto akangelo téléphone mais obengi Arsi na se Arsi nde bena ko kate mona ba couche mona ni loko lete ba course ezate ayebisao yaka na restaurant ya mama wiva na place boya na kabelombo sa kontana yo na ke so ba finge ndumba sida mambutu wana tu wana pona nga respect mukie nanti manadi na caresse mukie on ma posa na mabele na ko nanti manadi on di mara respect mukie ya pesa ga respect mukie pesa nga na respect akaye ngala si to so la ba ayebi ko to hotel émission ayebi to za ma suti 4h du matin to so appel vidéo to na tonga na yebasi na ye
viens na kati bon so la borne na ngeseni abala peta. OK, merci beaucoup. Et là on dit aux on a besoin loba maintenant aux occasions loba té. Na ba tout na pété pose à peine idée mais vous en avez besoin vraiment haute déclaration. Vu que yo ramaye moi trop quoi. Le tout nyos. Abi ba pièce ra ba sa mandefu ngali parce que on comprend que ba mandefu ngo dimanga trop na basine na banini ngapa ngata mo mi balé mo ko dimanga poso na loba na ben na vedi penda boy quoi. Abi mikolo jaki bilengi na dora na nga na obimisa ba question plus kitoko na ba poser nga atati ko traiter ngande bo traiter wana comme lobi na ko yembe l'appel Lionel Maya Kapong Francis Batilul pe na ko yembele le batie ba shingo na yembeli masa na plus de poulet a te présenter nga prêtre mort be lobby na yembela epé masa na grâce la picate l'histoire pe mbe na suite dans Lyon a présenter nga pe su mutu na yembela ngai na yembela ba tutete question na yembeli mutu be mobile na ngana bo su pe ba pe mobile na nga pe na balate coquille. On appelle ça dédicace. Merci beaucoup, merci vraiment. Donc comme il a soukaya émission la biso, un mot de la fin pour la Jackie Bilengi, un mot de la fin na 2-3 personnes au balinga mingi. Hein? Donc Lionel m'a rapport aux zoumelinga ba lèvre wana. Moi personne a zouma mouvement bien. Diamant mère. 280 diamant exact content na 4 de diamant. Je dis pena. Oh ben na kishasa mot de la fin. Mot de la fin. Ba vena ada poison ada de bima. Nice. Ba poison de bima ba vient na ngai même na zaina ba na conférence na WhatsApp. Ino bolle ça ba mbel makasi bongo avant na bisa na dédicace ba ta théâtre ni non. Mi bali kitoko ba jeune tolo mo peser les maraté attend ko te bien na bakina na ngoti 5h. Bo bomela biso mi bali to ça ba veve. Poison ne longo. Ya bon ba yebisi ngal babisha ki to pesi 3 semaines. Mungala so se manifester te to tanga kombo na. Batanga ka kombo na to se pesa. Amote na masa la cuisse de poulet. Ma jimel là où tu es, je te salue Papa Hervé de l'île l'Angola, venanga Pati Kingunza, Bambote Sikozali et pourquoi pas les grands journalistes moi ça va poil. Bambote, à tout le monde va soutenir Jackie Bilengo, betika Jackie Bilengi Dora na YouTube, bon s'abonner. Page nanga officielle et là Jackie Bilengi 01. Instagram nanga Jackie Bilengi 01. Donc voilà, tout ça na bosi. Snap nanga et là Jackie Bilengi 01 impeccable. Twitter. Naza on honte. On sait la ngavokine. Donc voilà, pour soutenir Bisso, n'a dit qu'une émission, moi, on a ces 4 mbanda, bon, finga, mais, et glisser au quoi, gombo, regardez, on a ma finga, la bien, je vous aime. Bisous, bye. Merci beaucoup, Naba Internet. Donc, merci, voilà, vraiment, il a qui Jackie Bilengi. Qui est à répondre à la question de Bisso Otozaki Nango. Merci à Lionel Mayakapongo, Oazabongo na Simaya Caméra. Il y a mon père sur la réalisation. Merci d'accompagnement. Il y a Francis Batilulu, le procureur de la SAC. Merci beaucoup à toi, Orsi de Paris. Merci beaucoup. Nagler, Sexy Boy, Nagler Boué. Donc, Mimi Chikeva, ma présidente, na peso ambote Esi Gozali, Lili Makaya, moi c'est un bon, c'est ça, petit na-haut. Quand elle dit ça, mettre pas comme les autres. Pour la sponsor, on a un restaurant Boutalombi, Jimmy Bofo, sa maison, la Casa Diabramo. Donc, vous continuez toujours pour s'abonner. Borozala, de suite. La peso, c'est sur ambote, na. Je n'ai pas joué dans l'ami de tout le monde. Par d'abord, quel est Jojo Itiel, grand Diogo, sur la bien, Jojo Itiel. Jojo Itiel, la personne en beauté, Esi Gozali, Mara Itiel, Dave le bourgeois. Pichu Itiel, Dave le bourgeois, la personne en beauté. DJ Miel, en beauté, Bissiga Bozali. Donc, on va vous pour continuer toujours pour s'abonner. Bozala, de suite à suivre. Donc, écoutez bon pour la. Nani aibi biloko na ngai abotolinge sengo ko sepela nana ngai binga aksilanga abotolinge sengo ko sepela tangu na yembaka ya bwaka kaposa kolela tangu na yembaka ya bwaka kaposa kolela nana ibinga bebe na ngai ya nana ibinga arsi de Paris nanga bebe nana ibinga bebe na ngai ya como na mi
kitoko yangai bote na yo bazowelela tai na yo nalela bote na yo bazowelela sikokei eske yo banzaka penga yo pati mabazomanga elukaka mondela sala lopitalo bakoni yo babi ukonolinga nopitala bolingo na yo nakufa te nabika kishasa moto na yembi basketa yebiolala lorile makuta asaliawa nagera ekweba yebiolala keveka musuna yebiolala Elle généralissime. Voilà. Le 28, on sera là. Arrêtez de News TV. Maya Kapong News TV ne tombera jamais. Abonnez-vous, parole de Kylian Gujarati, de trop. Information solo Yanzela. Maya Kapong News TV, parole de Fabregas. Aïe. Lionel Mayaka Pongo. Bon, mais ça en a Lionel Mayaka Pongo.